Bonjour, bonsoir, et abonnez-vous à Sadolia Cam TV officiel. Donc, au centre, pousse un petit péage, au traversé péage. Donc, 2 minutes la voiture,
ukoma juste na kitini bipewe pekenda sango bipewe pezo se pelisi amisi tolobi eti ah tokoloba te TV eza radio te TV zabili to visa ki detail 20 sur 20 awa basili kotia yango na $1,500 pona ba nyoso o baluba ka ete nazala na mabele na ngaya bien bo mona bino ko a pondo ezobota ba ya biso nyoso donc ya chumbe ba ya biso so ya sanku ba ya biso so ba bi ba wetu ba nyoso ba linga pondu lo ba toto nyoso ba bi awa mabele za kitoko kolona dongo dongo okolone lo moso bi fo bo kusbenda li yakana yo ezali ska pe ba linga msusu baza okoya pe koya obenzi li yakana yo normal ofandi na yo tozo zunguruka tozo tozo ba kutala ezali mabele ya kitoko ba lubi ba linga nga bazono na kuna mumuna bilanga ba dongo dongo ba biloko ya lolenge na lolenge pona ba nyoso ba pesa biso confiance ba kuluka ba yeba tokoye ba kosomba ba parcelle o ndenge nini ezali vraiment facile ba bi o contact de la cam télévision tokoye ba kokuta nisa yo na kolo mabele oyo ezali esika o bomo eza kitoko kitoko pe malamu malamu ba nyoso ba biso ba kenda sango ba yeba pesa biso confiance ba nyoso ba lobaka ete biso tokozala toujours wana pona kolandisa kosalela bango misala ba bi osepeli na esika oyo okohésite te kontakte baya yo wa bolingo baya yo ya malamu malamu mpe bakoyeba kozala wana mpona koyeba kolandisa maloba balobi lisolo ezaka moko balobi baya biso nyonso bozotala bien sur bozomona bozosepela na etandi mais le 5 novembre edative azokokisa 4 ans balobi o $1 na bino balobi ete Papa George motema ya maman na si katalai babi ba yepso ya Toronto papa George maman botia maboko parce que le 5 novembre eza na ngo le de chutoza le premier le 5 novembre déjà ezobe le mapene pene ba yepso le kula papa pasteur Landu babi papa Lams donc on dit misami été soutien na yo et bengi sami awa na doli ya kambi télévision ba ba kenda sango couple mari été yo kuna na London City ya yangoma en tout cas ba yepso Israël nzamba pambola maman na yepso Israël balobi maman Vanessa nzamba lola peso bo moyimulai maman Vanessa o asala ki koli pona ba yabiso ya barfela pona ba yabiso bazanga en tout cas nzambe abakisela yo mikolo biloko na yo koma ki le 5 tokokende ko deposer yango na bipai wapi oyo mabele ya malamu ekobotela yo ya koleka na bolingo o nzamba sila ko tondisa yo yo pe o zali na bolingo tozokende pe le 5 novembre omonye te oyo ki information oksika na fin de l'année peut tout fêter kana ba ya biso nyoso oyo bazanga ba orphelin ba mama na nzela dati vai ba kako zunguluka kuluka ba mama na banzela ko soutenir bango na quelque chose parce que tolingi to kota vraiment na ba époque oyo ba festivité nyoso e ba kako tambola na nungu nungu yo pe olobi ke okosunga mama moko libota moko na ba série oyo ba fête contacter de l'IACAM télévision tokozala wana toujours balobi te bisika ya malamu ya kosala bolamu salela bolamu moto peut-être yebite oza na likanisite kako kozongisela yo en tout cas ezali devise ya de l'IACAM télévision bilili ya propre pe ya kitoko boye ebendamaki elongo na ingénieur Ponce moko yokisa bango ba miteur na ntina ya mokolo lelo nzambe alola apesela biso yo makasi vraiment ya koleka tolingi bino mingi baya biso nyonso baya bipai na bipai baya bisika na bisika terrain ya ngolo yango oyo eye avec $1,500 bokoto bokoto koma kolo lopango 20 sur 20 awa oye na yo beniliakana oye na ketch na yo oye na velo na yo oye na pusu na yo oye na eloko moko songolo pakala vraiment ekoyeba kosambla yo vie difficile te okotraverse facilement mpona lelo Bayamite mama na moto siliko ka. Bonjour bonsoir et babodo sa de Liacam TV officiel est-ce que je me bino koto boko to boko to boko to babi a de Liacam TV officiel. Ngoma pito ko pro bozwan. Babodo no sa de Liacam TV officiel la s'encourage boss les. Ni ya kali la patronne est-ce que za ni bambo to bozwan a me ni so wat. Na concession la diso la s'encourage ta ta ingénieur métier mais ça n'était pas TV que vous a radio tout que vous avez dans la belge oui ma pièce ma c'est la fin déjà pense pas ma bonne une diso hier sur sur bon abonné ma sur la TV la TV ma ça abonné la TV bon abonné la prochaine fois on parle de télé bien diso mon sala toujours et ma couper sa vérité na nyoko vous abonner la petite merci ça va tenir sur ma s'abonner à la TV vous pouvez vous abonner et partager ma vidéo me liker ma souma on va la bientôt voir la prochaine vidéo bye bye s'abonner à la TV channel s'abonner à la TV